Ni gongo ya mbere. Apanga neza cyane. Mpaka turisohotse tukagera Shabonda na turadufaru tukadufata. Tuko batemwe hapa Uvira. Tuliteswa sana. Government ya Bwana Tshisekedi ilionyesha dunia mzima ya kwamba hawana uwezo, wako na incompetence notoire kwa kuweza kuongoza nchi kubwa kama na hii. Sijue wapi mshaona jeshi inashindwa, kisha wanaanza gabulia wa raia bunduki nyumba kwa nyumba, eti wale wa raia watajikomboa. Ile kitu haionekanaka. Basikia ukiangalia katiba yetu ya Kongo, katiba inasema ya kwamba ni jeshi tu ndio ambaye inalinda nchi na mipaka yake, na tunakuwa na police nationale ambayo inalinda raia na... Lorsque je dénonce parfois avec des mots durs l'indignité des conditions de vie dans lesquelles tant de nos compatriotes ont été contraints durant des années, ce n'est jamais pour les mépriser et certainement pas nos vaillantes forces de défense et de sécurité, mais pour placer l'État face à ses responsabilités et rappeler l'urgence de leur rendre en acte la dignité qui leur est due. J'ai trouvé une armée de clochards, pas une armée clochardisée. Tout le français. J'ai trouvé une armée de clochards, Sango, avec tout le respect que je dois à la fonction président de la République. Avec tout le respect que je dois à la fonction du président de la République. Ce que au Kambaka armée, il y a des soldats, il y a des clochards, c'est qu'il y a un qui ne pas vous appeler clochard. C'est une question de logique, tout simplement. Tukielekea huko Uvira ni kwamba baadhi ya makundi ya wazalendo yaanza kujisalimisha kwa AFC M23 baada ya mji wa Uvira na vijiji vingine kutekwa na AFC M23. Premièrement, nous sommes le lundi 15 décembre 2025. Nous sommes à Kiliba Ondesi, dans le sud Kivu. Comme vous le savez, nous sommes en période d'attaque des forces Wazalendo de partout, coalisées avec le régime de Kinshasa, sous le label de forces des FARDC, avec les FDLR, les mercenaires et les forces burundaises. Mais aujourd'hui, nous avons les Wazalendo qui sont ici présents. Ezangai honorable Wivine Ramazani Shadar. Vraiment makambo na moni nane komelanga ite. Ezalaki na 3h40 du matin. Bajier na batu mususu batalaki na tenue civile. Bakotelinga na ndako moins 40 personnes. Babandi na chambre ya jeune garçon na ngai. Batraumatize ye. Batie maminduki. Akende kolakisa place papa na ye azali. Bakomi pe bazui papa. Bakoti ti na chambre. Bake bazui papa. Tunachunga baishe kazi. Kazi isi. Bakishe tu ma service ya leta ikishe makazi ndio tunakuwa. Yule mimi nakuya msubiri pale mzee wangu. Subiri. Atasa Mbote na balandi nyonso ya émission oyo masolo ya RDC na Lingala na zalimo lobeli ya peuple ndeko Jonathan Lumbila économiste na kabolaka na bino ba masolo nyonso o etali mboka na biso ba masolo ya politique, ba masolo ya économie, ba masolo ya sécurité na panzaka na bino nteke biloko nyonso etali mboka na biso en tant que molobeli ya peuple na yaka na défendaka ba intérêt ya peuple
na bundelaka population na nga na bundelaka pe mboka en tant que la voix des sans voix na yaka pe na lobelaka peuple. Mais en tant que politicien na bimisaka pe bwana na ngai boyebi na ngai na makambo etali mboka na biso, mais en tant que journaliste na informaka bino na situation nyonso ezali koleka na mboka na biso. Émission masolo ya RDC tosala yango po toloba na lingala to panza teke vraiment na lingala po pouvoir ya peuple émission déjà bimi kuna tolobaka na balangi mibale, tolobaka na lopoto tolobaka pe na lingala. Donc yango de tokabola bongo pona lelo émission oyo tolobelaka géopolitique nationale, mais na émission pouvoir ya peuple tolobelaka géopolitique régionale, internationale na géopolitique nationale. Donc leo tozali na masolo ebele ya kobeta. Avant ya kozwa ba masolo wana tokosenga na bino bo like, bo s'abonner, bo activer cloche ya notification, bo tikala vraiment tina suka pona kolanda masolo nyonso na kobetela bino na mokolo ya lelo na émission na biso ya masolo ya RDC. Et puis eloko ya mibale tokosenga na bino ezali kozwa ba lien ya émission oyo bo partager ngo na ba page na bino respectif na Facebook na WhatsApp, bo kabola bo ki sa vraiment information comme la bandeko nyonso oyo bazali vraiment na motindami pona kolanda émission oyo, mais aussi ozali kitoko vraiment ya kosala ezali pe kotika latina suka bongo nde boko comprendre to pe boko banza boko yeba makambo ezali koleka ndenge nini tokopesa bino vraiment ba information nyonso oyo ezali koleka na mboka na biso. Masolo oyo tokobeta lelo ezali masolo ya Uvira. Na uti kozwa ba information mosusu ya sika ndenge tosalaka kaka investigation parce que na koyebisa bino émission pouvoir ya peuple ya lelo na répondaki à chaud oyo siko na kopesa bino information lokwa na ninga kopesa na pouvoir ya peuple mais na kopesa pe awa na masolo oyo etali Uvira. Ba réaction etombwami ebele côté ya ba taliban, côté ya ba fanatique ya Chilombo, côté ya ba rebelle ya Corneille Nangaa na ba fanatique ya ba rebelle, katikati pe ba centriste lokola biso oyo tozali côté ya peuple, tozali pe ka kotala makambo ezali koleka ndenge ni bato bazali ko bénéficier te ti lelo eza biso bato tozali bato ya peuple oyo azali na katikati. Bataliban côté na bango Chilombo azali na pouvoir, Chilombo azali koiba, azali kosala makambo azali kosala. Côté ya bananga pe bango pe bazali na côté na bango baza pe na ba fanatique na bango ainsi de suite. Biso balobeli ya peuple, biso bato tozali na katikati tozali pona peuple, tozali ko sibir makambo o banzoko bazali ko niata biso tozo sibir mais tolobi pe tokokwea te. Tokotikala tozala constant poto yeba ndenge nini ya kobotola na Chilombo nananga masolo poto memamboka na biso likolo. Une fois de plus nazo sabino nazali molobeli ya peuple, nazali molobeli ya nanga te, nazali molobeli ya Chilombo te, nazali molobeli ya Katumbi te, nazali molobeli ya Kabila te, nazali molobeli ya Fayulu te, nazali molobeli na ebite Songolo Mpakala te, nazali molobeli ya peuple, nazali ko défendre ba intérêt ya peuple nanga congolais, souffrance na bango, pasi na bango, makambo na bango nyonso na memaka yango awa. Mais lokola pe nazali journaliste na lingaka na informer bino na yebisa bino nini ezali koleka, et puis lokola journaliste nyonso asalaka mosala babengi de investigation, asalaka ba investigation na travaillaka information na traitaka information nde na memelaka bino information po boyeba makambo ezali koleka ndenge nini. Donc bochanga na babozoba wana te o azobunda etali biso te, biso tolingi ezali dialogue inclusif intercongolais sous l'égide ya SCC na Senko pour la débloquer situation politique o ezali koleka ngala en tant que politicien, nazali politicien moko na sala politique pacifique ngala zora mindu kite, et puis nazali côté ya ko teke ba corrompre nga ba pesa ngambongo pa Chilombo pona changer langage nanga na kosala nango pe eloko moko te. Bandeko na ngai masolo ezali ebele ya kobeta na ningaki penana la kisabino bozoba ya parti politiko ya IDPS. Lelo Chilombo auti ko bima sali soki conférence de presse soki nini wana auti lisusu ko senga pardon na ba militaire na biso po amonaki makambo ba clochard wana e memelaki makambo bele azobanga coup d'état ake ko senga pardon na ba militaire na biso po na makambo o etali ba clochard. Tozongela makambo wana totala ndeko na biso moko atelemelaki Chilombo alobaki ye moko azali clochard po yende azali commandant suprême ya ba clochard, donc ye moko azali clochard. Tozwa pena moi extrait wana ya Chilombo ndenge azali kosenga pardon, et puis tozonga tobeta masolo na biso tozwa bilili oyo sikoyo.
Lorsque je dénonce, parfois avec des mots durs, l'indignité des conditions de vie dans lesquelles tant de nos compatriotes ont été contraints durant des années, ce n'est jamais pour les mépriser et certainement pas nos vaillantes forces de défense et de sécurité, mais pour placer l'État face à ses responsabilités et rappeler l'urgence de leur rendre en acte la dignité qui leur est due. J'ai trouvé une armée des clochards, pas une armée clochardisée. Tout le français. J'ai trouvé une armée des clochards, Sango, avec tout le respect que je dois à la fonction président de la République. Avec tout le respect que je dois à la fonction du président de la République. Ce que au Kambaka armée, il y a des soldats, des clochards, c'est qu'il y a un quelque part, vous appelez clochard. C'est une question de logique, tout simplement. L'armée qu'il traite, l'armée des clochards. Je ne sais pas s'il a interrogé l'histoire. En 2012, car elle est même M23. Mamadou Ndala fut un clochard, chef d'état-major de l'époque à Zango Liwanga. Il fut un clochard. Non, c'est pas l'armée des clochards. Clochard, c'est une insulte. Ce Otali est le bas nu-pied, et le misérable, un miséreux, quelqu'un qui dort dehors, quelqu'un qui n'a pas de associable, quelqu'un qui ne rentre pas dans les règles de la société. Les militaires, j'en connais, j'en ai dans ma famille, et de policiers, et de militaires, n'a pas de service de sécurité. J'en ai naïbi souffrance là-bas. Non. Les militaires ont été clochardisés. L'armée a été clochardisée. Là-bas, comportement et pouvoir. Parce que le moyen qui pouvait se canaliser vers le pouvoir, l'argent a été détourné, tout le temps, là-bas, détournement autour de la Latine à Tongo. On y a 600 millions RAM. On y a 1 milliard de cartes d'identité. On y a 324 millions j'ai de la francophonie. On y a Kunanani na Makambuya Yoyo, tout le blanc en balébélé. Détournement sur détournement, ce sont des moyens que nous pouvons canaliser pour mettre en place un outil de défense à la taille de menace. Parce que le Congo est un pays menacé. Le président de la République peut-il nous dire, parce que j'ai trouvé un peu des clochards. Mais quelle est la solution qu'il a trouvée? Pas le mot la clochard dans l'État, on a la clochardise. À Salimini. Parce que notre armée, 7 ans dans ma boîte, on a eu, à Zobattre quand en retraite. Le long, vous virez quoi hier? Le Congo est dans une zone conflictogène. L'Afrique de Grand Lac. C'est la zone la plus dangereuse de la planète. Sur le plan sécuritaire. C'est en Afrique des Grands Lacs qu'on a pulvérisé un avion Ebola 2. Président de la République n'a qu'à avion. C'est la Grand Lac de Babouni, Laurent Désiré n'a qu'à Tanda Kounaye. C'est la Grand Lac de Bakene Koubouma, là-bas, Garde Tombalbaï, dans sa maison. C'est la zone la plus dangereuse. Et l'entonnoir, il y a Grand Lac. Là où il y a les richesses évandies, c'est le Congo. Ce qu'on premier président, il y a République, il y a Congo. Dès le premier jour, on a Yowana, on a dit défense et sécurité dans ta tête. Défense et sécurité. Parce que vous ne savez pas le danger d'où il peut provenir. Mais ce côté distraction, comme ça a été le cas. Vous allez le payer cash. Nous sommes en train de payer le prix de la distraction au pouvoir. Nous sommes en train de payer le prix de la distraction au pouvoir. Tant que le bas, on a demandé, attends, drapeau en berne, drapeau en berne, ça coûte 0 francs. C'est seulement volonté politique. Donc, Congolais dans la distraction, mais Congolais dans la distraction, à la distraction au pouvoir. Question de distraction au pouvoir, il y a des alliés qui parlent d'elles-mêmes. Non. Nos militaires sont de bons et de très bons. Les militaires, Bazangi commandant en chef. Parce qu'il y a Zali, par la Constitution, commandant suprême des forces armées. Mais s'il traite ses forces armées, les militaires forces armées, on a traité des clochards. Ça attire une pensée. Les plaintifs perpétuels. Au moment où le Congo est en guerre, nous aurions plutôt tendance à attendre du chef de l'État les solutions. Il n'y a pas que c'est plein de calorabis. Et donc, Congo, c'est quoi nous a solution à ça? Il n'y a pas que c'est plein de calorabis. C'est quand on dit, il y a mon corruption et Zalaka. C'est maintenant que, 7 ans après, Félix Antoine Tshisekedi a lobby mamba corruption. C'est maintenant le lobby qui est mis sur moi, Congolais, tout à affaiblir Mboka. Même les 666 voyages. Même les 666 voyages. Il nous a fait le bilan, il y a combien écouté dans le Congo. Notre côté, à côté, allez là, à chaque fois, n'a besoin de on ezali ya yemoko. Voilà, Mboka tolandi bilili ya liboso, ngai na lobaka, moto nyonso ameritaka to pe asibisaka eloko oyo azali ko mérité. Biso peuple congolais,
Balobi, un peuple mérite que ses dirigeants. Bolimbi sangandenge na lobi yango na lopoto ezali définition. Balobi peuple ezwaka ba dirigeant oyo ebongwami pona ye. Voilà, na lingala yango wana pona yebi lingala makasi koleka ta Tshilombo. Naza pe na congolais ya tongo. Donc biso peuple congolais. Soki lelo Tshilombo azali mokonzi na biso. Ça veut dire biso peuple tozali ko zwa mokonzi oyo ebongwami pona biso peuple congolais. Peuple ya zoba azwaka pe mokonzi ya zoba. Jamais peuple ya mayele azwaka mokonzi ya zoba. Ezalaka te. Mokonzi pe ya zoba akoki ko diriger pe peuple ya mayele te. Biso peuple congolais toloba yango bosolo tozali peuple ya zoba. Bolimbisanga na terme ezali bosolo na zoloba na lelo na oloba na motema nanga. Comment fait-il 120 millions d'habitants naba obazaka na diaspora naba obazaka na Kinshasa bazali incapable ya kobengana incompétent Tshilombo. Bande koboya to solola. Kobundisa Tshilombo elobi te kozali ko soutenir rébellion ya Nanga. Kobundisa Tshilombo ezali te kozo soutenir Songolo to Mpakala. Non. Babundisa ka mokonzi selon bilan na ye. Bosali na ye asali alaksibina asala kinini. Ndeko excusez-moi. Ndeko Tshilombo une fois de plus ekolakisa ke armée na biso ezali pena ya ba clochard. D'abord pourquoi armée na biso ezali ya ba clochard? Parce que militaire congolais nyoso o azali mbolombolo eraye na armée atanga raté. Ezala za na diplôme d'état te. Ezala tanga te, ezala zali fazer alingi kazwa mondoki bakotisaka moto nyoso na armée ya Congo. Na mikili ya poto na ba mikili lelo oto ezali avancer to pe développer. Bazali na o babengaka école militaire. Militaire nyoso to pe mbolombolo to pe soda nyoso ba engagaka moto azali na mwa niveau moko boye. Bazwaka n'importe qui te, bazwaka moto yebi kotanga, moto yebi kokoma, moto yebi koloba. Parce que militaire azali défenseur ya nation. Donc il faut zala na mwa boanya moko boye. Oyo koki ko sunga ye lobi asala makambo ya minene to pe ya défendre nation to pe ya bundela mboka. Contrairement à ba militaire na biso, tozali na ba militaire ya ba clochard ndenge Tshilombo lobi. Batanga te, ba yebi ata clochard kozala clochard elaksi nini te. Basala le côté. D'abord Tshilombo na yemo pe a utiliser mot place ba utiliser rango te. Le fait qu'il y a zobenga bango baza ba clochard. Donc y a ça mokonzi ya ba clochard posa commandant suprême. Donc yemo Tshilombo en tant que commandant suprême aza pe clochard. Mokonzi ya ba clochard, il faut la clochard. Mokonzi ya ba député aza député, mokonzi ya ba sénateur aza sénateur. Mokonzi ya gouvernement aza ministre. Ya ba benga premier ministre, premier ministre, président ya parlement, président ya sénat, azana honorable sénateur, tout député. Donc Tshilombo yemoko aza clochard ya liboso. Problème wana ezali wana te. Problème ezali oyo Tshilombo ya kosengelela pardon. Amoni ndenge toile ningani, batu ba ningani bamoni mokonzi azali bolole, to moto esalaka bien te to esalaka bien. Tshilombo azali moto oyo bokoki kosala na affaire moko te. O babengi na anglais deal moko te. A respectaka biloko azoloba te. Eloba nango ata tozonga ata mwa sima moto moko aloba poso natangi kombone kokoma midi à 14h. Moto moko aloba Tshilombo azali moto oyo ayebaka gravité ya makambo azali koloba te. Tshilombo azali bipolaire. Aza moto wana moto ezosala bien te. Ayebi gravité ya makambo azali koloba te. Heureusement que tozali na mboka pe ya bato mito ezosala bien te. Sinon soki tozaki na mboka lokola Mali, Burkina Faso, Niger, Nepal, Madagascar, bamboka wana nyoso mbele Tshilombo aza isu lelo tozolo baba makabaloba ya ba clochard, lelo aza isu na fonction te. Na ba Guinée, bamboka bajar ya bo. To pe na Sénégal, peuple alingaka bima libanda soki armée sali eloko te. Mais chez biso, o mona bolole muso ga pa chibeta mukantombolo. Donc biso tokoki kolelaka na sort na biso moko. Souffrance. Bobola pasi makambo to ezali koleka na Congo, biso moko tozali auteur ya makambo ezali koleka na mboka na biso.
peuple congolais zali ko mériter o ezo komela ye. To zali ko mériter ba incompétent ya IDPS. To zali ko mériter incompétent Chilombo. To zali ko mériter gouvernement ya ba illettré, gouvernement ya bato bazo yiba mbongo. To zo mériter ba dirigeant. Babi un peuple mérite ses dirigeants. Un peuple idiot est appelé à être esclave. Vous excusez-moi ndenge nazoloba na lopoto na ko traduit balobi peuple azwaka kaka bakonzi oyo ebongi na ye. Balobi peuple ya zoba azali moto oyo abengami azala esclave. Na evite lingala esclave abenga ngoni moto ya boloko to pene evite. Beaucoup mala ba commentaire bat baebi esclave Alexis na lingala. Biso tozali ba esclave moderne. Congolais za esclave moderne. Azaka na ba respectaka ete partout akendaka. Azana bobola, azana pasi, azana image, azana identité te. Congolais za bololé. Bo excusez nga terme za vérité. Tozolo ba pena vérité lelo. Parce que soki tozaki mayele, tonga to sangana lokola moto moko. Ongo finga ndeko Jonathan te pona zui courage na mbundisa Chilombo. Obenga nga nanyo. Ongo finga songolo mpaka. Ongo mituna nanu. Pourquoi Jonathan o azalaka te? Ya 6 mois passé azalaka te. Auti wapi? Kanda na ye uti wapi? Pourquoi zo bundisa Chilombo? Ole oyo finga. O ba pesi ngambo. Nani ya pesa ngambo? Chilombo yaki kabiku tu ba $500 na zuite ba benga nga na ambassade na yate. Nde nanga opesa ngani? Nanga pena opesa ngani? Nanga ndenga za opesa ngani? Kagame opesa ngani? Nga po mto corrompre ngo faut pesa nga 155 565 1000 milliards na leka monde entier na mbongo. Ntoza ngo pasate po Elon Musk kuta na 400 milliards. Donc ata ya ko corrompre ngata. Mituna. Soko ko mituna totala élément oya batonga IDPS. Totala ndenge bazali koloba. Toza bilili o compilation aussi ko. Bino ba motocycliste bozalaka ba agent ya renseignement. Bozo tambo la butu mobimba 24 heures sur 24 heures. Il faut beau veiller na sécurité ya mboka, bozala en contact permanent na bandeko oyo baza na responsabilité d'une manière officielle ya ko sécuriser mboka. Boza kolanda ngai. Bobete la président États-Unis maboko makasi. Botele malikolo. Botele malikolo. Bobete la mokonza États-Unis maboko makasi. Oui. Mokonza États-Unis aza n'importe quel président. Soki otie musapina munoko akosua yo. Boza kolanda ngai. Même moi makelele boza koyoka oyo savimbi atiaki pe makelele ndenge wana bayebiseke tika makambo wana ayoka kite mais bat balamuki boye bakuti ebembene na se sakana na bamboka nyonso kosakana na États-Unis te. IDPS viva! Les honorables députés provinciaux de la RDC, fatigués devant le ministère des Finances, ils sont là. Ils vont passer nuit aujourd'hui devant le ministère des Finances pour réclamer leurs émoluments. 8 mois d'arriéré. Et voilà. Vous voyez le président Blanchard qui est là. Ensemble avec tous les membres du collectif, nous sommes là présents. Il est déjà minuit passé et donc nous allons passer nuit. Nous allons passer nuit aujourd'hui devant le ministère de... Nous allons passer aujourd'hui nuit devant le ministère des Finances. Et voilà, honorable Rebecca est là aussi avec Sanat. Elle va mettre, voilà. Et donc, voici la réalité des honorables députés provinciaux de la RDC.
ça, ce manque de patriotisme que nous avons. Et le dernier exemple que je donnerai, il y en a plein, vous les connaissez, vous les vivez tous les jours, c'est celui qui me tient en ce moment à cœur, celui de la sécurité de notre pays. Lorsque je suis arrivé à la tête de ce pays, j'ai trouvé une armée, pardonnez-moi l'expression, de clochards. Je vous dis très sincèrement, j'avais une admiration sans faille pour nos militaires, mais les militaires de troupes, parce que ces gens, on les envoyait au combat sans ration, sans solde, sans munitions, sans encadrement, et on leur demandait de faire des miracles. Et il leur est arrivé de faire des miracles. Voilà pourquoi, lorsque je suis arrivé, je me suis attaqué d'abord à l'heure sociale, en mettant le mieux possible, et je sais qu'il y a encore beaucoup de choses à faire de ce côté-là, mais en mettant le mieux possible à l'abri leurs enfants, leurs épouses, donc en bref leurs dépendants, pour que eux ne puissent se consacrer que à leur tâche qui est celle de la défense de la patrie. Voilà baimbo katoti kota la compilation yaba clochard bakondi yaba clochard baza ba clochard. Et loko eliboso etakinenge salinga pe pasi ezali Anthony soki Kanku cousin ya Chilombo conseiller na direct aye na tarmac na aéroport aye na tarmac jet privé oyo aluwaki ezozela ye jet privé koloué yango ebandaka na prix ya combien bandeko soki boyebita à partir ya $100 000. Cousin ya Chilombo asalaka nini po aloué jet privé yango nde mituna il faut to mituna ndeko wana Kanku asalaka nini na vie atekaka mapa aza na commerce aza na business aza na nini po akoma na koloué na minute oyo tozoloba budget esalemi na kati ya budget wana Adolphe Muzito abimisi 160 millions de dollars bayiba ye na ndeko Chilombo ezokende na entreprise ya tata wana bomoni ye na mutuka ya monene wana bomoni ye na mutuka na tarmac jet privé ezozela ye bandeko ata tolobi ke toza peuple yango ya zoba pas jusqu'à ba niveau ya boye mboka nini to pe population ni ya mokili ya lelo na 21e siècle ekoki kotika komona ba dirigeant na bazoyiba ye azomona le pire encore même peuple wana okopesa $100 okopesa 10 000 francs okopesa 500 ndenge Chilombo apesa ya ba 500 ayembeli ojalelo akozwa 500 na ke ali angoli po esili lobi azongi lisu na nzala lobi azongi lisu na bobola mais moto apesa ke 500 moto apesa ke 10 000 francs moto apesa ke $100 aza na multimillionnaire atindi bana na poto na bapoto ya solo baotanga asombi bandaku na poto asombi ba Dubai asombi ba biloko yo ozwaki $500 10 000 francs $100 olie lelo ti lobi peut-être esili vie na ezaka na tourmente vie na na bobola na passe. Combien de Congolais lelo bakoki kosala o Anthony Kanku soki kata Kanku soki Kanku asali ekoki ko interpeller bino te bandeko nanga bokozala ba taliban ti wapi nga lobi na osola na ndeko nanga mo ya taliban po nga sola na bango nga na démocrate naza mutu mabwe na sola na batu nyonso nga naza te na ba logique ya ba IDPS wana ya kofinga ya kosala nga zaka na biloko wana to sola na yebisi ndeko nanga ndenge Kongo ezali kokambama na ndenge Kongo ezaleli mutu nyonso lelo ifo asangana bengana Chilombo pona kobundisa Chilombo elobi te kozali moto ya nanga to pe moto ya ba AFDL soki ni je sais pas quoi ba rébellion ezali kaka patriotisme oyo ya lokuta ya moyibi ya Chilombo te po Chilombo alobelaka ba corruption alobelaka bani mais ye moko moyibi ya liboso bauti koyiba 160 millions bazolinga babimisa na trésor public mbongo na yo mbongo na nga
na entreprise ya cousin na ye kanku oyo o azui alloué jet privé na mbongo na yo na mbongo na nga voiture wana bomoni ye nango aza mbongo moyibi ya yo na nga tala sko vi na yo tala vi na nga tala vi ya bato wana nde okomi tuna koloba no ndeko Jonathan aza na raison ya kokota makambo oyo abundisa bato parce que tolingi bonne gouvernance ye wana Tshilombo azo plombe oh non corruption problème ya mboka ezali corruption patati ye moko moyibi ya liboso il n'y a pas de mauvais troupes que il n'y a pas de mauvaises troupes que de mauvais chefs balobi na lopoto ye nde moyibi ya liboso ye nde problème ya liboso ye nde moto ya liboso o azali chef ya cartel ya miyibi il n'y a pas de mauvaises troupes que de mauvais chefs ye moto amemaka troupe ye soki abengi bamilitaire baclochard ye clochard ya liboso eloko mosusu tolandi wana eza aspect financier oyo babengi économie na situation intérieure ya mboka mais tout à l'aspect aspect sécuritaire bato oyo ya IDPS bakoki makambo te bango mpona bango tous les jours mikolo nyonso balalaka balamukaka bafukamaka basambelelaka Donald Trump ndenge boyoki Kabuya alobi mikolo nyonso IDPS balali balamuki balobaka nzambe batela Trump nzambe pesa Trump boye bazali na bango babolole oyo basundoli responsabilité na bango parce que ye Kabuya aza député peuple votaki ye votaki Trump te ye Tshilombo aza président soi-disant na élection na bango il y a braquage électoral basalaki ya 8 jours soi-disant balobaki aganaki élection ya nani ya peuple ponga na lobate ka gagner élection balobaki muta lobaki za Kadima alobaki ke Tshilombo aganaki élection ya peuple mais ce que ye Tshilombo peuple balobaki aganaki za peuple wapi peuple ngo o balobaki votelaki nani na tango Tshilombo a gagné élection mibale to pe ba yibe élection mibale Trump a comme non président ezaki nanu Joe Biden ndeko Tshilombo bazali ba incompétent bazali ba incapable bazali yango na betela kabino lisolo ya batu ya IDPS moto azali koloba na perchoir azali secrétaire général ya parti au pouvoir il faut azala na compétence moko ya makasi koleka pona ko proposer bato bakosala po babongisa mboka mais botal la secrétaire yango bobetela Donald Trump maboko bato ngo pe babolole bateme ye moto avotaka mibeko ye moto asalaka mibeko ye moto akontrolaka gouvernement eyiba te mbongo ba congolais esala mosala kitoko pona ba congolais ye moto avotaka mibeko po esala bien na vie ya ba congolais akomi na ye bobetela Donald Trump maboko donc abwaki ba responsabilité na ye na mutu ya président ya mboka mosusu oyo ba bolole ya boye ba incompétent baza maladi IDPS baza maladi baza bato maboma bato bocha na bokonzi wana bato maboma donc Tshilombo ye président ya Congo akomi lokola mwana moko muke eloko ye Donald Trump les États-Unis Donald Trump mais bandeko Trump azali président ya Congo depuis quand Trump akoma président ya Congo na ebité boyebisanga soni mboka ezali réduit na miette yango Trump azo sekabina lobi ono babengi nga bakabela nga ba minéraux tokozwa yango likolo ya ba incompétent bakomisi mboka ba peuple ba bolole bazobi peuple bakitisi biso ba kongola mayele na oyo kasoni koloba ke naza congolais soki batali moto ya Tshilombo réflexion ya Tshilombo batali Kabuya batali gouvernement batali ba continent biso babima ba wana baza ba nyama to bato bazo réfléchir lokola ba nyama ba Kabuya oyo ba Tshilombo na régime na ye boyo kamuya ya boyo kazo banda zoloba eza ko finga ba oteza koloba vérité na so finga te na koloba vérité muya ya porte-parole ya gouvernement ya États-Unis to ya Congo ba ministre ba américain to ya ba congolais izali soni bazui engagement na bango devoir na bango responsabilité na bango babwaki yango na mai et puis bazoyoka soni te pona ni parce que na ebandeli émission na esaki bino peuple a bololé améritaka pe ba dirigeant ya ba bololé un peuple mérite que des dirigeants oyo aza nango peuple ya zoba akozwa pe dirigeant ya zoba peuple a mayele akozwa dirigeant mayele c'est comme ça etambolaka bongo etambolaka bongo
Bayebi que Congolais a maele te. Bayebi que Congolais réfléchira te. Congolais a facile à manipuler, Congolais a facile à kuzoba. Yango ba ozoba bino. Bakoki makambo te. Ntako sabino te bakoki te IDPS a partir après pouvoir oyo. Oyo ba okweya. Mobutu asala 32 ans kenda. Kabila sala 18 ans kenda yona Shadari bakangi. Oyo pe ba okweya. Oui, eza tour à tour, la roue tourne. Mokili ezalaka tour à tour, ba rozala na bango oui, mais ba okweya. Parce que Kabila sala 32 ans kweya, Kabila le père sala 4 ans kweya. Mobutu 32, non baku Kabila sala 32 ans, Kabila sala 18 ans. Mobutu sala 32 ans kweya, mutu to kweya kaka. Ya nango tour à tour. O tour na bango. Tour na bango pe okweya okoma, majorité pe ko changer. Batu pe ya sika bakoya, bako diriger pe mboka wana. Bango pe bakoma na opposition, ba bandokanga bango pe, ba maltraiter bango pe totala ndenge mwasi ya Shadari azali koloba pona ndenge bakangi mobali na epito kembamo dossier ya makambo o ezali koleka na est ya makambo ya Uvira tozo mwasi ya Shadari siko. Ezangai honorable Wivine Ramazani Shadari. Vraiment makambo na moni nane komela ngai te. Ezalaki na 3h40 du matin. Bajier na batu mususu batalaki na tennis civil. Bakotelinga na ndako moins 40 personnes. Babandi na chambre ya jeune garçon na ngai. Batraumatize ye. Batie maminduki. Akende kolakisa place papa na ye azali. Bakomi pe bazui papa. Bakoti ti na chambre. Bake bazui papa. Bakiti ne na se. Bazui na bone na ngai. Bazui 3 policiers na chauffeur moko. Ngana lobi boke na ye wapi eroyo. O te toeka kozwa ye. Siko boko zwa ye boke nene wapi eroyo. O te toke kaka tokozonga na ye. Ye aza mtu munene toke na ye kaka. Ngabi mtu munene bozwa ye eroyo. Boye ata na convocation te, boye ata papier moko na tuni bino ezate. Boko zwa kaka mtu boke nene na ye ba place boke na ye te. Boye bisanga place boke na ye. Vraiment na insister me mutu moko te ayoke lingai. Ngana lobi sirse azape souffrant. Nazui ba kisi na ye, nazui mai, na kende nala nanga bito kende kasi biso nyonso, ngana ko pesa ye ba kisi na ye. Na komi na mutuka ba matisi papa na mutuka ba kangi porte bazalaki si jipe na bisi moko ya pembe. Ngana lingina na mata na mutuka baboyi batindiki ngai tina se. Bango bakei ngana tikali. Ti sikoyo komi 10h. Nano na moni mobile nangate na yebi pe place azate. Nde nazolo baboye ngana zo kende na aner na état major général na présidence na kokoma demiape na kokoma bala kisanga place batie Shadari bala kisanga place batie mobile nanga Shadari aza politicien non armé mais aza politicien opposant. Vraiment na regrette mingi na gouvernement oyo toza biso nyonso bana ya Congo soki Shadari azalaka na problème na gouvernement oyo nde abimaki mais aza awa bo interdire ye abimate azalaka na ye awa soki alingi koloba lobi en tant que opposant politique ye aza opposant armé te aza opposant politique alobaka soki alingi koloba alobi mais lelo boye kozwa ye na sens nini na cause nini toyebi place mutu azate vraiment bola kisanga place mobile na ngazali. Voilà baimboka tolandi mwasi ya Shadari azoloba azolela.
oyo ezali leçon lelo na tongo na sala ki émission pouvoir ya peuple bimi de yabo ki landa na laksa ki ndenga badai ko traquer ba ki soit le sakweno ndenga badai ko traquer ba tu mususu ndenga kangi ba John Kabamba et tout ba maîtrisable ba bomi bango ba sa ba mara likambo oyo komela Kabila ndenge bomoni pe bandoki bazobina na ndako ya Kabila ekomela Kabila PPRD eza likambo oyo faut eteya bandeko bazali na pouvoir lelo. Kabila azaka président, Shadari azaki na poste ya Jacquemain Machaban, ministre, vice-premier ministre, ministre et intérieur. Babenga coup sur coup. Shadari na Congo yo ke simba Shadari. Kabila yo simba Kabila babenga rais. Lelo Kabila baokota na jelem bazwi biloko na ye basali ba bebisi ba memi ba pesi pe bandoki bakende kosalela yango. Lelo ba décréter balobi kinga kati ndenge zabongo ba pesi ba policier ba militaire ba kengela kango 7 jours ba bima kinga kati. Lelo ba koti na 4h du matin soki 3h ba ke ko enlever Shadari. Obe minaku tu na epe koya. Nani andimaka soki tozongi 10 ans passés, 12 ans passés, 15 ans passés, 20 ans passés. Nani andimaka ke lelo Joseph Kabila Kabange Rais bakoki kosala ebo aza condamné azala na Goma, condamné à mort na mboka oyo azalaka rais. Nani andimaka soki tozongi 10 ans passés, 20 ans passés, Emmanuel Ramazani Shadari coup sur coup moi sina kolela lokola mwana mokeboe bakokota lepe na ndaku bazwi pe mwana ye ba traumatiser ye bakangi ye pe bakena ye. Nani andimaka biloko ezali kokomela Kabila PPRD et autres ezali leçon monene leçon ya liboso eza peuple foyeba ba politicien ebele bayaki liboso na bino bazali bato ya lokuta bazalaka na bango ata na idée te bazalaka na vision te bazalaka na programme te bazalaka na mission te mpona kobongisa ba vie na bino na kosala kitoko mpona mboka wana leçon ya liboso ezali IDPS na Chilombo. Le peuple d'abord ba candidat ya bapaya bango wana babandi mikolo nyonso Donald Trump États-Unis Donald Trump États-Unis alors que Chilombo alobaka congolais liboso mopaya na sima ba candidat ya bapaya Chilombo bango wana bayelaka bino le peuple d'abord leçon non pesa bino baku bayelaka bino le peuple d'abord ekomi mabumu d'abord botala Anthony soki kanku aye na tarmac na motuka jet privé zozela ye aloué na mbongo na biso ba congolais leçon ya mibale. Leçon ya misatu ezali démocratie oyo babundela pendant 32 ans, plus de 32 ans, 37 ans d'opposition. IDPS babundela démocratie bakomi kokanga ba journaliste bakomi koboma ba opposant bakomi kokanga ba opposant bazoka mawate bazoka somo te ozala papa ya bana bakoti ba traumatiser mwasi na bana na bakena bana misala na yo ba condamner bato à mort na 10 autres. Boite ya maba congolais fanatisme eza eloko mabe kitaliban eza eloko mabe potala ba leçon wana misato ete ya bino politicien ba votelaka ete po azoloba loba non politicien ba votelaka ko aza na ba idée ozali na vision ozali na programme yango fa loba yango fa lakisa yango parce que IDPS bando lobaka les peuples d'abord ba candidat ba paya justice ba expliquer ka peuple te le peuple d'abord il aksini nezaka nango ka de tolobaka na économie slogan na kati eloko zalaka te ba candidat ba paya ezalaka nango kaka po ba flatter congolais ba lakisa ke Chilombo za mwana mboka congolais de père et de mère alors que ye wana koma tous les jours États-Unis Donald Trump akoma ko voyager na mboka ba paya asomba bandaku ba château na ba mboka ba paya bana ba vandaka na mboka ba paya bazana ba nationalité ya ba paya mwasi na ya za belge
kokanga ba opposant ko boma ba opposant ko sala bozali likambo ya démocratie o babundela alors qu'ils aka lokuta été ya bino. Leso ya mibale ezali bato ya IDPS na Chilombo bozwa bakiti bovanda boyoka leso ya mibale oyo bozo sala lelo bako sala bino pe lobby moto azolona na mabanga aobote aozo mbuma te oyo ozolona lelo yango nde okubuka. Chilombo azolona tribalisme, moyibi, pasi, rancune, vengeance. O kolona lelo kobuka lobi kaka ozolona lelo. Donc leso mibaleza ke IDPS botala Jacquemain Mashabane mutu bakangi wana aza mutu azaki na place na yo na même bureau, même immeuble. Ba ministre de justice wana bomoni bazalaka wana batona tu bazalaka na ba place bino bozalaka. Metala lelo yo. Tshisekedi Kabila zaki na place oyo zalaki 18 ans. Mobutu azalaka wana, Kabila le père azalaka wana, tala lelo yo. Abon attendeur sali toke mamba goma, mabakiselo mususte. Totala mambo zali koleka na Uvira, recrutement ya ba militaire asikana marche na bango et puis tozonga mamba FC balobi tozwa bilili oyo siko. Tuko batemwe hapa Uvira, tuliteswa sana. Government ya bwana Tshisekedi ilionyesha dunia mzima ya kwamba hawana uwezo, wako na incompetence notoire kwa kuweza kuongoza nchi kubwa kama na hii. Sijue wapi mshaona jeshi inashindwa, kisha wanaanza gabulia wa raia bunduki nyumba kwa nyumba, eti wale wa raia watajikomboa. Ile kitu haionekanaka. Paske ukiangalia katiba yetu ya Kongo, katiba inasema ya kwamba ni jeshi tu ndio ambaye inalinda nchi na mipaka yake, na tunakuwa na police national ambayo inalinda raia na mali yake. Lakini tuko batemwe Uvira, polisi ilikuwa nashinda makabare, wako na kunywa masapilo, wanavuta mabangi, hawapoke yake. Tuliona basoda wanaanza tembea, wanakuwa saba skuti, habana mabunduki. Sasa tuko najiuliza tutafanya nini? Tuliona hapa basoda wanaanza sema baraia hamutenda kamata Bukavu. Raia tena ndio tunaenda kamata Bukavu. Wakati soda anashindwa, eske raia ndio tutavara sasa mateni? Lakini ilikuwa mbinu ya bwana Tshisekedi atupatie masilaha ili kwamba tuone sisi kwa sisi, ili kwamba tupate kusekirize mji wetu, na communauté internationale imupatie nafasi aendelee kuongoza nchi ya Kongo, paske anakuwa frappeur. Mulisikia juzi anasema jeshi yetu ni wa clochard. Eske mtu anaweza kukashfu jeshi ambayo inamchunga? Eske inawezekana? Eske ile inawezekana? Tulikuwa hapa tuko batemwe, tuliona banatuambia bapolitisia bale benye bana maono waseme Uvira ne tombera jamais. Ile tulikuwa nasema ni Kishinwa, haikuwa Kifaransa. Eske Uvira leo haikombolewe? Wale walikuwa nasema bakomboze batafika hapa. Eske walikuwa natuambia kweli? Kama ni bongo tuishangilie kwa makofi na vigelegele. Alors, la waza ya kwamba tuliambiliwa Uvira ile mouvement ya FC23 ni mouvement inakia kukata nchi, ni mouvement ambayo inakia iba mali ya nchi, watawachinja, watawatesa. Tukasema basi tunaisha. Lakini wakati wakombozi waliingia, jeshi ya M23 itatize mtu. Tunaona viongozi wa M23 ni warafiki wa raia. Tunaona wanatuambia hata wale mzalendo ni ndugu, hatukukuja tu kumnyanyasa. Eske hatuzipigia jeshi yetu ya AFC mikono? Tukielekea huko Uvira ni kwamba baadhi ya makundi ya wazalendo yaanza kujisalimisha kwa AFC M23 baada ya mji wa Uvira na vijiji vingine kutekwa na AFC M23. Premièrement, nous sommes le lundi
15 décembre 2025, nous sommes à Kiliba Ondesi, dans le sud Kivu. Comme vous le savez, nous sommes en période d'attaque des forces Wazalendo de partout, coalisées avec les régimes de Kinshasa, sous le label de forces des FARDC, avec les FDLR, des mercenaires et les forces burundaises. Mais aujourd'hui, nous avons les Wazalendo qui sont ici présents, qui se sont rendus ici chez nous. La reddition se fait actuellement. Nous avons le général Karare de l'Union des forces pour la reconstruction du Congo, UFRC, que je vous présente ici devant et qui peut introduire le but, bien l'occasion pour laquelle nous sommes ici, c'est lundi 15 décembre 2025. Mon général. Asante. Mimi naitwa kwa jina la Mafikiri Katale Robert wa mouvement ya IFRC. Alors nakuja mbele ya uongozi ya AFC kujipresenter et kutumika nao pour que tugombanishe gouvernement ya Kiseketi. Alors leo tunakuja kumaliza tribalism. Leo tunakuja kusaidiana kupana nguvu kusudi tufukuze uongozi wa Kiseketi. Asante. Wewe ulikuwa na kundi ya jina lako na ulikuwa unapigana wapi na nini kilikuamulia kuingia kwenye uzalendo na leo nini imeacha unaamua sasa kutoka katika uzalendo? Mimi niliendelea tuko tunagombana vita ya chenyeji, lakini nilikuwa na mvuma yangu ya IFRC. Alors ndio nikasema nijipoti unani muafse bare M23. Alors ninao kundi za mingi na deploy fasi za mingi. Ninao watoto hapa Kiliba ya Ondesi, ninao watoto wangali kubilima ya Remera, na ngana watoto wenye bako Mlenge, ninao jeshi ziko Kitoga, ninao jeshi ziko ziko Masango, ninao jeshi zingine pia ziko Bembe Fizi mteritwari ya Fizi. Unadhani wanapigana kwa kini wasijukijua hapa ndio kunakuwa jeshi nzuri? Ndiyo. Voilà baimboka. Situation ya Uvira ezali o babengi précaire. Na comprena ki vraiment bien te na tangela ki bino lettre na expliquer ki bino ndenge ni lettre wana ezali. Bernard Bisimwa aye kolobake soki ba condition na bango na oki awa ba commis sous plainte contre Seck Kikuni. Bozomona bandeko nanga Chilombo photo bengana foko bengana plainte lisusu koti contre Seck Kikuni. Plainte contre Seck Kikuni. Akosisa bango. Leçon. Nabungisi kutu inspiration. Bandeko Bernard Bisimwa ye koloba nini? Alobi bakolongwa Uvira te soki ba condition na bango esalemite o basenga ki po balongwa Uvira. Ba condition wana boyebi yango natangela ki bino na émission ya pouvoir ya peuple bokende bolanda. Na eko comprendre na uti kotanga na uti kosala ba analyse na eko mona ke mutu oyo asalisi makambo oyo ezali kutu Chilombo te ba pression diplomatique oyo ezali Burundi. Burundi azali na président oyo babengi Utu. Na Rwanda bazali na président oyo babengi Tuti babundaka vi mobimba yango moni Burundi azali parmi bato basoutenaka ba FDLR. Yenda sali mwa bangwema oyo. Mais à part ça na nini ya Mwenga non na l'axe ya Lubero Kipese Kirumba na territoire ya Lubero ba renforcer ba militaire na bango. À part ça territoire côté ya Fizi wana ekwei malgré baloba kike ndenge tozali boye tokosala boye tosala territoire wana esa nini ekwei
toyebite boule eza nini. Donc wana Fizi eza kokende Kalemi bakomi na baesinga lelo bakomi na 30 km Kalemi bazokende wapi bakokende kosala nini nga nayebite baopesa kaka ba information. 30 km Kalemi bazokende wapi bazokende kosala nini toyebite. Kalemi eza Katanga. Donc ba territoire wana na tangeli bino ya baopesa ba information a ekwei. Sur sujet wana bayebisinga nanga akolongwa Uvira te. Aolongwa na ye Uvira te. Dialogue ya sika efwe banda na kati ya Uvira. Dialogue ya sika efwe banda na kati ya Uvira. Dialogue ya sika efwe banda na kati ya Uvira aseki na ndenge etali makambo ya Uvira. Donc il faut basala dialogue pour na koyeba nani akokamba Uvira parce que ndenge tozali koloba boye AFC lobby fezala neutre pour na ba wazalendo batakaki ba territoire na bango lobby na komema makambo ebele o etali situation wana na kati ya mboka na biso lobby na komema makambo vraiment ebele. Bato ya Uvira batelemi batomboki basali marche ebele pe bazwi bakoti na kati ya AFC M23. Bato Uvira ebele ndenge bomoni wana bakoti na rebellion ya AFC M23. Siko boyebisanga objectif ya bananga normalement ezali kokwesa Chilombo. Communauté internationale pe lobino ndenge za boye Chilombo boko esemba maboye te po tozobanga crise humanitaire crise soki nini wana bo pesa e chance ya dialogue. Na minute oyo na yebisaki bino date oba nanga barobima na Uvira ezate date oba rosa izanante. Donc ndenge za bongo toyebite tozolandela ba situation tozolandela information mais na kati ya Uvira ba jeune basangani plus de ba combien wana bakoti na armée ya Uvira ya bananga na ba wazalendo ta ba wazalendo ebele basangani bakoti kuna ba jeune ebele bakoti kuna et puis marche salamak sko tozomi tuna communauté internationale moni yango. Donc ngana yebi na ngate po naza nil pa biso tozo na ozaka so na oba makambo ba est wana za information mais na ko memela bino pe moi analyse na ngana boyebi nanga ba jeune wa bazokota po bazonga na bango na Bukavu na Goma to batikala parce que bango banda na Uvira balobi ke no ba wazalendo basala trouble siko ndenge za boye ba osala nini ce qu'il faut qu'on négocie ba on négocier nini mboka ekoti bulu yeke mboka ekoti poto mboka ekoti vraiment poto parce que na moto ya mboka incompétent zale tomoni pe ba force d'armée mususu asika ebotami ba rebellion obota malwa mayeba boruka ka jo musu na Katanga e batila kinga image ya ba jeune na Katanga voilà na ba jeune na Katanga ndenge bazo toute la image ya jeune na Katanga o ndenge panique bandi ba okanga bango tozo image aussi. Nous allons résister et nous allons nous battre jusqu'à notre dernière goutte de sang. Et donc, nous serons sur toutes les lignes de front et ces rebelles-là, ils ne vont pas arriver au Tanganyika. Nous allons le mettre à l'extérieur de cette province. Il n'y a rien qui va se passer dans cette province ici. Retenez la date d'aujourd'hui. Bakishe tu ma service ya leta ikishe makazi ndio tunakuwa. Leo mimi nakuya subiri pale mzee wangu. Subiri. Hata saa saba subiri tu mzee wangu. Baraka. Bye. Msubiri mzee wangu, bamalize na karibia. Yeah.
Nakuelewa, nakuelewa. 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 Haina shida bosi wangu, haina shida bosi wangu. Parki paka nyuma peaje kule. Usivuke peaje. Pala baimboka pero ya Tanganyika o azoganga na place na pe balobaka kaka boye. Uvira ne tombera jamais. Chilomba Goma ne tombera jamais. Ne prendra pas Goma. Faut être un signe de toloba en anglais. To wanda totala. Bakom na 30 km ya Fizi. To bakota kuna na Tanganyika. Tatao akoloba ako résister. Kobanga esali bango de bomoni trouble bandi bakomi na Katanga bakomi ko recruter ba jeune bakomi ko botola banso akomo vana na ba machette na ba insécurité koti na Katanga ba okanga ba jeune to emena bien image na masololo bi na émission ya pouvoir ya peuple gagnera toujours lisanga to kolonga de konabino Jonathan Lumbila molobeli ya peuple défenseur ya peuple tozo bundela ndemboka tozo bundela peuple mbote na bino bisika no so bozoni.